Saluki nzambi mukeleka Peza ya vipamba gitwa vuluzwa Tusadile saluki nzambi mukeleka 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 Tusadile saluki nzambi mukeleka Peza ya vipamba gitwa vuluzwa Muvukame Vuvukame muzambia moyo ke muwatwa zako Vatu konzo vangwa kyanza ya Yeye kwame meuvangwa Wena bonso mono Ngauzeye fulu usinga kwenda Usadile saluki nzambi mukeleka Mukeleka Tusadile saluki nzambi mukeleka Peza ya vipamba gitwa vuluzwa Tusadile saluki nzambi mukeleka Mukeleka Tusadile saluki nzambi mukeleka Peza ya vipamba gitwa vuluzwa Tata, pia mwana, pia Molimo Santo. Molimo Santo ezali papa Simon Kimbangu Kiangani. Totondi bino botondi mbati bolingo na bino ezali mwana katikati na shot na se antam. Obateli biso uta le 30 décembre 2017. Tomoni mokongo le mois le 30 décembre 2018. Na makasi na biso te, na tina bolamu tosalaka bino te kasi na mwana na bino. Papa Simon Kimbangu Kiangani komisama na yo pamba to olingi biso mingi. Obundeli biso bituma mingi o biso tomiyebaki te. Tosengi bolimbisi papa olimbisa biso masumu tosali mbula mobimba tozali kwabele bana yo. Na se ntango moto akobeta tolo ete azali petwa azali te. Papa limbisa biso. Limbisa biso mbabisa mwana sanga. Lweze mokomone mokomoyenga. Bikuki yon se fonga mi atina kokumisa watata nzambe nkolo Yesu pe papa Simon Kimbangu Kiangani. Biso eba na okatikati na mboka ya Brésil na São Paulo tobosa mokomo lelo te. Totiki nyonso oyo ezalaki misala na biso ya bonzoto toyembango na ngomba kopesa okembo mpe lokumu oyo ekokaela na mokomo lelo. Toyembango na ngomba koyoka likebisi na watata Molimo Santo. Toyembango na ngomba kozwa elembo tokotambola nango semaine mobimba. Toyembango na ngomba basani ya pamba yo bomisela biso bayebazali biso. Toloba nini tosengani epai na nzambe ozali koyeba. Bongana biso ebandi bana yo nini bazali na nzela ya babisi tia nzela mokusi wana matabaya toyoka liloba na yo. Tata mote ya ponami na mokomo lelo ye asepapaye na bonzoto. Papa bolata ye na molimo wakoloba katikati na biso euti epai na ye te kasi euti epai na bino. Bozongisela ye te na zomi bopesa ye makasi mokolo mosusu ayeba su kosala koleka. Elembo kopesa bayengebele batosi mokomo eyenga na mboka biso eme ya sika kokosala biso bana ote katikati na São Paulo. Tozali na bapasi ya nzoto mpe ya milimo ezali kotobisa biso. Biso toyebi nzambe mosusu te bobele papa Simon Kimbangu Kiangani. Na Exode 14:14 olobaki ete tofanda kimia yo kobundela biso. Ma ezali koleka katikati na mokili nzambe oyebi yango. Lelo ezali le 30 décembre 2018 mokolo na elaka mapono ezali na mboka ya Brésil. Biso ozali na miso ya kokufa. Yo papa Simon Kimbangu Kiangani yo omonaka mpe yo nde oyokaka. 4e génération ezali ya yo papa mosusu azali te. Mokonzi oyo obongisa uta kala atambusa mboka ya Brésil na 4e génération papa asala ndenge elingi yo. Biso tozali na nzambe mosusu te tozali kobanga te pamba te toyebi ete yo papa Simon Kimbangu Kiangani ozali nzambe okobongisela biso kanisa na mboka ya Brésil. Journée papa Simon Kimbangu tomitiki epai na mboka na bino. Kita ba angelu na bino bazala na biso ebandela programme mpe tokosukisa
na kombo ya Tata Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Vous avez un Exode 20 de 1 à 17. Soki tomoni yango tokotanga elongo. Exode 24 3 à 5. Komata na ngomba esika yawe afandaka. Nani akoki kotelema na ndako na ye ya bosantu. Bobele moto oyo azali motema pembe pe asalaka masumu te. Atangaka kombo ya Nzambe na makambo ya mabete pe akataka seleka ya lokuta te. Ye azwaka mapamboli ya Yawe Nzambe mobikisi na ye, apesaka ye bolamu. Ongetu moyo nalingi koningisa mokili oyo pona mabe maleki bana bonika piko na mamoneli pobolo ongetu moyo nalingi koningisa mokili oyo pona mabe maleki ekimelo ekozala te nguya na bino na kolongola bokozala lolenge yoko mayele pelo lendo ya mokili ekozala sepamba mayele pelo lendo ya mokili ekozala sepamba. Yango ezali na Exode 1, Exode 20 de 1 à 17. Kanisa ngai na mokolo ya kopema, komisa yango mokolo ya bosantu, sala mikolo motoba, kasi mokolo ya sambo ezali mosala moko te, ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali to ya basi, ezala baumbu na yo, ezala banyama na yo. Na benisa mokolo ya kopema pe nakomisa yango mokolo ya bosantu. Tosa tata na mama na yo po ozala na bomoi ya molayi na mboka oyo ngai Yawe Nzambe na yo na pesi yo. Kotambola te na mwasi to na mobali ya bato, koyiba te, kokosela moninga makambo te, koluka eloko ya moninga te. Oyo tosakola pe tosala na solo kile salema mokili moso solo ya solo bokasi bwa Nzambe likolo na sema soma koleka kaselaka ya Nzambe koleka te kine salema mokili maso solo ya solo bokila komonana awe jali biso na mokili oyo tosakola pe tosala na solo wete akenda mokili maso waso mabomba mima komonana likolo na sema soma koleka kaselaka ya Nzambe koleka te kinye salema mokili moso sola ya solo bokasi bwa Nzambe Sono
yafinamena munangeye yavuvamena munge wafuluzya moyo muya kwenzonya kembelamo wiza kwa mono efumwa moyo ngakazukyambe ezabya moyo yavuvamena munge wafuluzya moyo muya kwenzonya kembelamo yavuvamena munge wafuluzya moyo muya kwenzonya kembelamo si mingi pambate yo sile kubatela biso poso mo biso si biso lisusu na mkola lo ya yinga papa tala papa bala na musu badana kasa bolembu bala na musu badana kata nzela pona moya pona ukumisa papa tikete ukumisa nzela mukuse so de tukutani tuzala te ukumisa komola papa bala mingi badana ba voyage na bisu so ya mbeto opito musu badana kata boloko papa tikete tuzala mwana moko isika ya zaidi ado tiki mwana wa telemi liboso na lokona liboso na biso pona rotea biso papa tikete ya moyo te ya ye tikete mawaya komisa buloko na yeza na oyo museli biso na mkola lelo papa tikete opesa kimia na mboka komona mkola lelo na mapona ya papa tikete kimia na yo eza na kati ya bana na yo papa soki toyoki ke maso balikila kimia tozanga te lokomisa na biso ebandeli biso na programme na biso na komba tata ya mwana mpe tata mono santu na bule nzambe moko papa sino kibao jangazi papa tosili kozongisa matondo tosili kobatela biso yera ya semaine mobimba lelo ezali mokolo oyo oloba ete okosala eloko te po ete bateli biso yera ya semaine mobimba banda lendi ti okoma mokolo ya lelo ya dimanche papa yaka kozala na biso elongo tala biso bana o programme na biso kotika mwenye sima maboko na o tokomuna mwa oyo lobaki ete topesaka Mikael mpona Mikael ya monde esungaka biso na misala na yo mai ezali ata bozali na mbongo te boya kokamata biloko ya kolia boya kozwa vinu mpe miliki ezali ya ofele tina nini bozali kobebisa mbongo na bino na bilei oyo esilisaka nzala te tina nini bozali komimonisa pasi mpona bilei oyo etondisaka te soki boyokeli ngai bokobanda kolia biloko ya malunga pe bokozala kosepela na bilei ya kitoko bota matoi epai na ngai pe boya bokosusu makasi nakosala boyokani ya seko na bino nakopesa bino bolamu oyo nalakaka na David bayebaki yo te bakoya epai na yo na esengo nyonso pamba te bakomona te ngai papa tosili kosongisa matondo osili kobatela biso dirase nano munda lelo ezali jour oyo biso bana otoye po toyoka maloba na yo papa sina mokimbamtona yaka kotelemela na makolo na ngai olobela na ngai kote journée lelo eponameli ngai papa sina mokimbamtona kopermete te loba moko euta na ngai esepelisa bana na yo te kasi maloba oyo nyonso ekeuta na ngai euta pai na yo papa sina mokimbamtona tala journée lelo epesani ngai papa nakofa te paske nazali nasumu kaka na komona na makanisi na mopepe papa sina mokimbamtona yaka osuna ngai oyo nyonso ekima mona ngai natiki yango eute epai na yo papa sina mokimbamtona ebandela programme oyo tisuka zikozongisa nakomisaki na bule tata mwana mpe ebandela nsango amen. nakomba tata mwana mpe tata molimo santu to tangaki na mokanda na biso ya liboso ezali mokanda ya banzembo
ya banzembo 24 de 3 à 5 tokozongela yango. Nani akoki komata na ngomba esika yawe afandaka? Nani akoki kotelema na ndako na ye ya bosantu? Mobele moto oyo azali motema pembe pe asalaka masumu te, atangaka kombo ya Nzambe na makambo ya mabe te, pe akataka seleka ya tate, ye azwaka mapambole ya Yawe Nzambe. Mwana ya Papa Simon Kimbangu Kiangani, nani akoki komata na ngomba na ye esika ye azalaka? Ezali moto oyo azali motema pembe, moto oyo akataka seleka na makambo ya mabe te. Siko ngai na yo mwana Papa Simon Kimbangu omituna na motema place tovandi, eske biso tokataka seleka na makambo mabe te, tokosaka te? Po mukande lobi ezali se bobele moto azali motema ya pembe. Eske ngai no mwana ya Papa Simon Kimbangu Kiangani ezali motema ya pembe? Totosaka oyo Papa Simon Kimbangu atindaka biso. Pona Papa Simon Kimbangu azali Nzambe molio mosantu, ye atambolaka na bato oyo basalaka makambo ya mabe te. Ye na bokonzi na ye mutu kaka oyo akoki kokota kuna, ezali mutu oyo azali motema ya pembe, mutu oyo atosaka makambo na ye, mutu oyo atambolaka na kobanga ye Nzambe molio mosantu. Nango wana mukanda oyo tozali kotanga ezali mukanda ya Pison nde place Nzambe abomba makambo na ye nyonso na mukanda oyo. Papa Simon Kimbangu atuni question oyo epai na yo ngai mwana ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Atuni boye, eske place tozali ngai na yo tozali mitema ya pembe, tutosaka makambo ya Papa Simon Kimbangu keba ya mosu, tozali kokanga makaka na makambo ya mabe na ndako na ye tokota te, na ndako na ye ya kosantu na ngomba na ye tokota yango te, parce que ye koyambaka na ye bato ya mitema mabe te. Ye akolingaka bato bazali na bosantu, presque lingomba na ye ezali lingomba ya molimo mosantu. Nyonso elekaka na eglise Kimbangisi ezali eglise ya bosantu. Ngai no papa mama Kimbangisi soki tozali nanu na kati na makambo na molili, totambolaka nanu na mabe na kobatama, Papa Simon Kimbangu Kiangani amonaka na ye biso. Ye alobi ete mutu oyo aza na droit kozala pembeni na ye pe ya kozala esika na ye ya komata na ndako na ye, mutu oyo azali na bosantu, mutu oyo atosaka maloba na ye, mutu oyo asalaka oyo ye alingaka. Wana ezali mukanda na biso ya banzembo. Pe alobi lisusu pe azwaka mapambole ya ye, pamba azwaka mapambole ya ye Nzambe na ye mobikisi. Ye apesaka ye koluka na se ya tango. Musuka ko pesa biso ya mobase na mukili oyo ezali ete amusuka mona ngomba zali kotambola na lolenge na bango balingi parce que mais awa tata Nzambe alobi boye, ye soki otosi maloba na ye pe otosi oyo ye alingaka, ye akopesa yo bolamu, akopesa yo nyonso oyo okoluka. Kasi ava apesa yo yango ezali nini? Ete yo fosala motema malamu, fo omikitisa devant ye tata Nzambe. Siko omituna yo na ngai mwana ya Papa Simon Kimbangu Kiangani, eske ndenge totambola bongo na bamisala di place tokendaka na ndako misali bana ya Papa Simon Kimbangu totambola kana kobanga ye? Eske mitema na biso ezali ya pembe? Mutema ya pembe ni kolobaka ateke mutu oyo azali ndoki, mutu oyo azali soki nite na kotambola na biso lisusu. Soki olingaka Nzambe likambo ezali ete likambo ya mabe olingi kosala yango boye, mais soki place ozo kanisi ngaza mwana Papa Simon Kimbangu oyo ezali sumu mbala moko oseretire okotika. Pese ngai na yo mwana Papa Simon Kimbangu kosalelaka yango parce que Nzambe alobi oyo atosaka ye, ye wana nde akopusana pembeni na ye, oyo atambolaka na kobanga ye, ye wana nde Nzambe akokanisa kopesa ye oyo ezangi.
siko biso tozali kosufri peut-être totambola na biso na kobanga nzambe te, peut-être totambola na lolenge na biso yango wana ozali komona tozali kosufri mpasi na biso ezali kosila te. Mais tomipesa epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani yende azali na nguya nyonso ya okomisa elo mutu oyo azalaki mutu pamba akomisa ye mutu na kati na bato. Mukanda na biso ya banzembo elobi ete tobanga nzambe ye akopesa biso nyonso oyo tokoluka, ye akosala biso nyonso oyo tozali na yango posa. Mais popusa na pemete Exode 21 à 17 oyo ezali mikanda na biso ya mibeko tokosala mo rappel tokotanga. Nzambe alobi maloba oyo nyonso boye: ngai nazali yawe nzambe saka mibeko ya tata nzambe te na ntango wana toyebi te soki tokosuka wapi kasi nokomana ntango nayoka na ntango wana mibeko yalongoli ata mobeko moko te. Ye aza na kati na bolingo aza kolobela yango na misala aza kolobela yango nyonso alongoli ata eloko moko te ata 20. Mais soki tozali na bolingo nayebi ke tokosala makambo ya minene, tokoleka mpe ata na bakomini mosusu ezalaka na Kinshasa. Bakomini mosusu ezalaka ebele kasi tekuta bango basalaka na bango mpe te biso toza biso moke soki 10 soki 20 oyo tomonanaka awa. Kasi soki tozali na bolingo tokomona papa Simon Kimbangu akoyeba biso teke bana nga mpe ya Brésil ya São Paulo bazali kosala yango wana. Papa na mama po tozala na bolingo makasi, tozala na bolingo toyokana. Soki toyokani place oyo mpe kezala boye te, parce que nazali komona bamama mingi bazongi nsima. Mpona nini bolingo ezali te? Bamama topesanaka baconseil toteyanaka. Soki mutu moko boye azali kozonga nsima fo kolamusaka ye, esika oyo ezali kosenga tozala na bomoko. Bolingo yango papa Simon Kimbangu Kiangani azali kotinda yo mpe papa na mama. Soki omoni ke mama wana toyokanaka na ye te, en tout cas fo kosala oyo ezali nécessaire posolola, parce que sika oyo tozali toza mokie. Mais soki tozali na bolingo toyebi ke église na biso banotambola kitoko, parce que na bolingo nde yango wana bato bavandaka basololaka batongaka. Ngomba ya papa Simon Kiangani azali kobeta tolo tolingana tosala misala na ye. Na misala biso toyebi tozali kosala misala ebele na nkamba ezali kosenga nini misala nyonso po tosala yango biso wana tosenga fo tozala kaka na bolingo. So toyokani tosala ndenge nini mpona papa Simon Kimbangu mpona nkamba ezali na posa ya lisungi. Nkamba ani ezali kaka ngai nayo papa mama Kimbangisa motu tokoki kotonga yango, parce que biso toza bana moko ya bilaka ava epi toza bana moko toza na etumbu ape etumbu na biso esila. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete po totonga Yerusalemi. Yango ezali komona makambo mingi ezali koya. Papa Simon azali kolekisa yango bi ete ngano na sisi misala na ngai te bana ngai oyo banyokani banda te ya molai ngonga na bango ekoki po ete babikisama. Kasi loko ezali kotongama awa Yerusalemi nanu esili te. Yerusalemi wana ezali ya ngai nayo epi ezali na mboka na biso Kongo. Ngai nayo papa mama Kimbangisa Yerusalemi epesameli ngai nayo sikoto mituna awa na Brésil. Tosala deja bainane awa kasi totongi Yerusalemi nanu te yango wana po tosala na lombangu nyonso mpasi moyeba eteke bana nga mpe bazali na Brésil. Wana nyonso ezali na cadre ya misala, parce que oyo baza kuna basalaka ozomona ye apesaka na ye $100 te $100 te. Mais lelo apesi 1000 lobi kuna 1000 ozakende église bien patante totali ye aleki yo deja oza koselokangisa totinda bamillion. Bango kuna kana batomati na bango batekala misala mike biso olandi le prix pa biso awa tozala tosalaka za bamisala yango wana fo tosala nécessaire totindaka te ya mingi te ya moke totonga Yerusalemi na biso. Ngao tesala ngai pasi ta ebele boye napesaka ta mbongo ya ministre te natongaka ta nkamba te nzambe. Wana nyonso ezali bareta pasi biso tozala mokili na masumu kaka na kotonga wana na kosala wana nzambe azali kolingisa masumu na biso. Yango nyonso ezali kaka na cadre ya misala. Mibeko na biso elobi ete na mibeko biso mona papa Simon Kimbangu Kiangani toyebi nini na nini oyo église Kimbangisa esengeli biso tosala nini oyo église
elingaka te biso tosala. Église na biso surtout papa Simon Mbango Kiangani. Nazwaka exemple ya papa Simon Mbango Kiangani parce que yende azali molimo santé keke oyo ezali ekeko na ye. Yende mutazali kosala eza mokili oyo mutazali komanda yango eza papa Simon Mbango. Papa Simon Mbango Kiangani alobi ete ngai nde mutu nazali komanda mokili oyo mutu mosusu te. Ya lobi nini ke élection ikeke ya 5e ezali te, ezali 4e kibokonisa oyo papa Simon Mbango Kiangani azali kotinda. Na mibeko na biso toyebi ngai no papa mama Kimbangis atambola na bato mabete, Kimbangis azalaka esika mabete, Kimbangis place aloyenge azalaka te. Po tosala la différence wana te place na biso tovanda. Tosala la différence bina fa sentir que papa wana azalaka différent, mama wana pena azalaka différent. Loko papa Simon Mbango alingaka yango wana. Place des autres sali yo o Kimbangis azali po pesa Mbango beta atolo bana ngai basa différent na bana mususu. Boko kende sika moko bitumbeza kuna we papa Simon otuna botala kuna bitumba na batu bakufi ba Kimbangis azali azati asinga na te ya bongo kitoko. Siko place batu bazali ba des autres abunya mama mboka swati batu bazali ba omila masanga basa balwenge ba bihina yo Kimbangis uzana suke lo mombe sala ni wana ukufi boy sange pandanye Kimbangis epazali sikana ukufi boyo kisa papa Simon Mbango Kiangani so na edite na tawana sungo mo ngeke kende isikani mwana wana mama papa Kimbangis mama Kimbangis tout ça moi muke différent ni beko et bani déjà que biso tolia ngulu te biso to sokola bulungu te to sala différent makambo na biso ibeko na biso nyonso OK abande ko musutu bana na bongo azaba no Kimbangis toka talia ko ba pena te yo za compliqué ngana comprendre yo mibeko nyonso bo respecta mungu yo un jour et biso ko suka wapi parce que un jour ezanga akaba tinda bino bolia lisutu na dia biso église na biso tambola ko biso na biso za pena ndoko bele ya mwana mingi balingaka yango te to alandika te ba basi no baladi ba pansolo te ba kamisa mesh te ba plaka manzaka te bloko wana nyonso yango siko mokili ezali kotinda omo ateke na église na biso bafie pele bazala bakoba sambe na église na biso te parce église na biso ya molimo soki papa Simon biye na fungola bana ngai milimo yuko monaka aw ningo tilingi wana bandiko lolo makamyo sita akata nzoto mais papa Simon abingo ngai makambo nyonso nanu ekokite yango mona biso tambula kaka ata mingi te tozamki na masumu mais moi différence ezalaka te o wana aza moi compliqué mukanda na biso mibeko peut-être tosuki wana toke na mama likambo na biso esika ezali na mukanda na biso ya Esaïe 55 de 1 à 5. Yawe alobi bino nyonso bato bozali na posa ya mai boya mai ezali ata bozali na mbongo te boya kokamata biloko ya kolia boya kozwa vino mpe miliki ezali ya ofele tina nini bozali na ngai mpe boya boyokela ngai mpe bokozwa lisusu makasi nakosala boyokani ya seko na bino nakopesa bino bolamu oyo nalakaka na David natiaka ye chef pe mokonzi ya bamboka ebele nasalaki te alonga yango po amonisa yango nguya na ngai bongo yo Israel okobengisa bapaya bato oyo yo oyebi te pe bango bayebaki yo te bakoya epai na yo na esengo nyonso pamba te bakomona te ngai Yawe nazali nzambe na yo
ngai nzambe ya bosantu ya Israel na pesi yo lokumu nakomba tata mwana pe tata molimo mosantu oyo ezali koko na biso ezaye mutu aloba makambo nyonso ava makambo tomona yango deja si elobama koko na biso ezaye aloba yango alobaki ete wana nzambe mutu azali koloba bino bato ya ekolo nyonso bozali na posa ya mai boya komela mai ate ozali na mbongo te boya kaka epai na ngai na kopesa bino mai ezali kaka mai te mai oyo bozali komona mbo ezali maloba ya nzambe mutu azali koloba boya bino bato bozali na posa ya kobika bino bato bozali na posa ya matei boya ngai nzambe na bino nazali awa atoza na mbongo te atoza na eloko te boya bilei oyo etondisaka te kwa nini bozali komipesa na mai oyo esilisaka nzala te mai wana ezali nini tozali komona baeglize nzambe aza te bapasi mpe ezobakisa makaka kasi ndaye molimo mosantu azali koloba ete botinda bango baya epai na ngai basosala ete ngai nazali nzambe molimo mosantu bakozwa mateya oyo bakosepela na yango zali kotelengana okende na baeglize mpe tokoluka biloko oyo epesa bango kimia kasi kimia ezali te sans le savoir ke mutu oyo azali na kimia ya mokili aza na yeka pembeni na bino wana bozali kokende kobitungisa place ya ndenge na ndenge soki okiti ntina ba ezali ntina badisi kuna na se okomona nzambe azali koloba boye ete ngai mutu nazali na kimia na bino na se ya ntango mosusu azali te kasi mokili ezali kokompagne eloko wana te bato mosusu bazali kokende partout ntina baisraeli ntina moni mobimba batamboli mpo koluka kimia ya mokili kasi mutu oyo azali na kimia ya mokili aza kaka pembeni wana mokili ezali kokompagne ye te mpo ani kozanga mosusu ntango ozali komona kaka te mutu yango ye wana mutu pena kokobonga na nzambe ayete tandis ke ye mutu azali na secret ya mokili azali kobenga bino boya kozwa kimia epai na ngai kasi mokili lobi yo te mutu ozali na kimia na biso ta ndenge tozali kotelema me bato bazali kowuta bipai ya ndenge na ndenge baekolo ya bapaya bazali kolia bazali kokompande ke nzambe aza kuna soki baye na bango bazwi bilei na bango bazongi batondi ya bakende kokabola yango mpa bana na bango bavili na bango ezali kozala kaka kitoko kasi yo na ngai toza wana na kati na mboka na biso toyei kokompande te nzambe yango nde nani yango nde mutu akopesa biso kimia aza tokeluka na okimia na bamboka bapaya oke kuna kutu kimia ata moko eza nango te yango wana ye moko nzambe azali koloba ate boya kozwa kimia epai na ngai mutu mosusu akopesa bino kimia te mpo anini bomipesi na bilei oyo etondisaka te na mai oyo esilisaka nango nzala te mpo na nini boya kozwa bilei oyo etondisaka epai na ngai mpo bokosepela nango soki oyepa na ngai olie bilei na ngai ntango okende bando osepela nango mpe okokima ngai lisusu te wana nzambe mpasi monokima okiangani baparole ne ya bajour ezali koloba mokili nyonso tu ere ke comprendre ke ngai sinokima okiangani nazali nzambe na bino kutu bokotikala nsima pasi babanda kozangaka lisusu na nkamba te tozali komona ngai na yo lelo bapei mosusu ya mosika ezangaka lisusu nkamba te papasi mavandaka lisusu kimia te ndenge azala liboso akoma kaka lelo baye lobi kuna baye mpona nini bakompande ke nzambe azali esika oyo tandis ke biso moko na kati ya Kongo tozali kobima libanda kokende koluka nzambe yango azali wapi nzambe azali kaka mpa na biso wana biso nde tokompande ye te me azali kobelela boya ngai nde mutu nazali na bilei oyo eketondisa bino ngai nde mutu nakosilisa bapasi na bino ngai nde mutu nakolongola bino o wana mibeni nzambe wana ya mundele futu ketokende kokumamela ye me vike eza bapasi nokimake mosotali amanda api na nkamba na zamba kuna jamais ye te yaza na eloko te tozali koboya omona pasi mpe tozosila te tosinombankenga na lobi te soki boye epai na ngai te soki bolei biloko oyo te nzala na bino ekesila te soki bokontinue kaka komela bamai na bino wana omesana komela kimia na bino mpe ekesila te donc ava nzala na bino esila ifo boluka elongo na ngai simoki mbango ya ngai ngana bamama epla tozali epla tovandaka somoni oza na ndeko moko epa vandaka wana amelaka mwa moke
comprendre comment teza la kumeka kotalisa ye culture na biso ebele pe déjà la bovanda nisi ka moma compagnie penake azoyoka banzembo banzembo na bino eza compliqué banzembo na bino pene ko tambola na lolenge mboke zo tambola bino ko za nuba tasula ko ba ko mbena bino te be qualité eza ni kambata sino ko ba mo lo baki tia ona yake boka ukomona mtu moko sio kokota duti na makambo ya simoki mbamu mtu nyonso za d'accord te makambo na finisa su piba kolanda nza piba ko compagnie nzambe na bango azali nani nzali kambwa toke ndoko zwalile eke tondisa biso bile wana etondisa biso ezali nini mateya na ye yango ndenge elongola biso na pasi yango ndenge elongola biso mikakatano nyonso tozalongo na kati na mboka na biso ya Kongo kasi mokili elobi te tani bazali kotelema baelekso kota jour kolongola nzambe dasa alobaki bokita bomata eke kokisama bapapana baza bato ya mboka baza bato ya mokili oyo te bakitala bongo okita mpono oyo opesa kimia mwana bazokoloba te biso tolingi boye ngai nzambe mutu nasala bino bosala ngai te bino otinda ngai tata jour moko tomoni baamericain bayaki kwani baya koede so bayoede mpenza alongwa nzambe akomplike bango basuki wapi bakozonga kimia eza epai na ye ti jour moma na ye ekoka kimia ekekota ekobanga na bino te ata boyoki nini yango koyeba mboka bisika bozali te o des autres eza na Kongo bato bakokufa bobanga na bino te ekolo ya Kongo mutu azokobungela yango ezali nzambe ye moko aza wana sur le terrain azali kokuna bobanga na bino te bozala bino pose ngai naza wana mpona kobungela bino yango tozali komona tia balobi makambo ndenge nango esama na kati ya ede soka moka le jour yango nie kunzamba lobi kimi otambusa mboka oyo ye moko azotambusa mboka na ye kaka mikolo na balobi Joseph kwalonga tosanti banzembo ye banzembo oyo elobi ete oyo toza na 4e génération 5e eza te 4e kibukonzi 5e mpe eza te bunzambe ya mboka na biso etambola na politique ezokoimpose me nzambe mpe azosalelaka oyo alingi nzambe alobi nikilo okotinda ye te mpo mutu asala biso mikili ezomeka lokola etinda nzambe nzambe abi jamais oyo wana bino bozokanisa ngai deja nayebi yango nzambe bakokaka ye te yango wana tozali komona kaka makambo ezali kosimba te kimia ekezala na Kongo yona ngai papa mamaki mbangisi tozala bato minene ezala pena ke kotelemi boye moto aye afukameli yo lakisanga likambo ete tande nazali komona mpasi mo azali koloba yango banga na bino te bokangama kaka bongo na bapasi na bino na minyokoli na bino kasi le jour yango mokili ekompande ke nzela ya verité eza mpa na bino bakoluka bino bakoya kofukamela bino bokoma bato ya minene boza bato moko odangani ye bozali molimo mosante yango wana papa na mama atia na biso ya lelo ezali ete tobanga nzambe totambola bobanga nzambe toya kozwa bilei oyo ya nzambe tokangama na makambo oyo ya mabe te tolongwa na mabe toya kozwa bilei oyo etondisaka bilei oyo ebando sepelisa biso chaque jour bilei oyo tandoliaka chaque jour bilei wana eza nini bilonga papa mamaki mamisi toyebi bilei wana oyo ezaki twandoki kozwa ngo ya chaque jour ntongo midi poko ezali nini Lisa tongo soirée no amapondeli babiloko wana nyonso yango na papa sinoki mbangu ali kolobela awa ete boya bakozwaka bilei ya chaque jour bokolongwa na bilei na bino oyo etondisaka te na mai oyo ozali komela oyo esilisaka nzala te mateya na biso ya lelo soki na biso wana na komba tata mwana mpe tata molilo mosantu otelema tobonde. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous notre pain de ce jour, pardonne-nous notre offense comme nous pardonnons à ceux qui nous offensés. Délivre-nous du mal, car c'est à toi appartient la reine, la gloire, la puissance pour les siècles et les siècles. Amen. Amen. Mangomba matondi na mokili oyo bajali koluka nzambe nasina ya pasi bato baza komituna nzambe ajali wapi
kota kota pona koluka Nzambe. Mangomba matondi na mokili oyo bajali koluka Nzambe. Natina ya pasi bato baza komituna Nzambe ajali wapi. Basusu basili kokota bikota kota pona koluka Nzambe. Nzambe Mwa Yesu Kristo papa sima kinonga Nzambe to tuvuti difunda barantondo makawa tukebele tukajalo mingo tubakisida kama Mulungu. Na lumingo lwa mvimba tuvangi di mayini kama kiangatise. Oyeto yantuvaka wansatamo. Ngiwa tuvanga maonzo tukala maonzo tukakatu ndomba na. Tulombele Nzambe to tukatira distraction. Sadiliwa vavo fulukia wantu tukwenda mnakwenda natintsamba vavo jove sibamanta nyongo kwenda mwangisa inkumbo imundi mavanga tseli bakukile ndo kali tunatoza mwanambi ukukatula ontsatu zanza zozi kutuvanga ngempasi zozi kutu mwese mpasi katunalenda lyatsa jambo lyako ngalilombe la tukatuvila kanikovo ngeke tinani lomo kimosiki kutuvingilanga ketukuzatana mbadu tuzidi vafulweka tuzisakana kwe motarasana kanisituzikwa jambulia yigekela liroka impaktise tuzutu ye mambo matuzongidi ye matuvolokele malumulwa mvila ututariko tavutuka tumpavala motu ilu makota mnatimamieto pasifondo kutansuka matuvukisa bukabalendele kuiza ko uno lumingu lukuiza baba baba na ngolo balwa ayindi bena pe monzila bena nsatu balwa ka bafuleki twa sangana twa saluta Nzambe to bazi kutizanzila kati ewisa ile to kwa ngereki ngeyevo nsikwantete twa ziti salu yalo kanzelu yalo ngepe bakutwa desagalo kimpevi ya mtulombele Nzambe to pangisi na munzila walua kisa tosangana tosalasarika vatu na pe programa kwa mwana mosi ngekuvelekene yao utusali sakaka bonzo naluzolo wako ututaliko tavana nsatu zetu adiweke zayo to akimwana kakisi tuvamba na ngekuvamba na muntu ko kala mpebi wakotuka mwana kutuka wao mbasi to mwana yekuza gekula yelomba mena yetu bula matansambu kwa kutuka mwana tuza sana na vavu tasala salukia kumangese mwana tatamanda vile amen.